Il y a déjà, c'est lui qui est mal pris. Moi, j'ai rien fait. Sinon, je vous débarque vous deux. Qu'il ferait. Sara abiki na liwa makelele ya pamba komi koganga ganga nzoka nde balingaki ba beta epo na buzoba ba verite ya ngoyo Sara tola o mutu nyoso ayebi ki azam mwasi ya impoli malédiqué mwasi wa lukisaka ba beze partout na kati ya vyo ba photo bomonaki na le padre. Le padre azoye banayete, azoye bateke oyo Sara tola akipaka yete. Surprise kaka mutu asengi ye foto, na respect ya batu, respect ya moniki, kongolezi muninga asengi ye foto, akangi foto. Kukanga foto wana, sika fera azoye bateke, wana Sara tola, azoye bate. Sika, erba ye kwebiseke, oyebi mutu kangine foto, fera sika zoli nga yeba, iza nani? Paubi Sara tola, nde kanda sikabiki. Ah, yo muto finga ka chaque jour, o finga ka feri. Objectif ene oke ya okende kokanga foto na feri zalaki nini. Pona kulukisa makelele, pona kulukisa babezi. Omoni sikandeke bokubanda kusuka na buzoba na bino kaka boy. A plein air boy, obimi zoba, obimi bolole. Sara tola, na kimunene na yo wana, oza kumi pesa respecte. Yo na mususu soki demere niangi bozala kandenge moko basi ya impoli basi bazanga mituna makolo bino place nyoso bomonaka eza place ya ba beze place ya kufingaka bomi pesa ka pe respect fere uboza kumonaka fere wana aza kosala mingi na miziki na biso eh. Aza grand artiste aza kosala fierté ya miziki ya Congo. Faso boza ko pesa ka fali respect bo pesa ka pe fere respect wana parce que fere azo sala mingi na miziki ya Congo bo tala lelo kaka poto esika doke poto oyo batu baze koloba ke fa fere akoki jamais ko beta mais azo kende ko beta ba 3 arena moko tala double et puis bonisi moko na Genève wana izo lakisa deja ki azo sala fierté miziki na biso. Bo pesa ka e respect. Bino bo komi kaka likambu nyoso beze, beze, beze. Likambu nyoso beze. E umelite na moins de 1 mois. Awo zoke na ukanga foto na fere. Na moins de 1 mois usala ki emisyo ya live. Soki des emisyo ya kufinga, ya kukritike mwana ya fere gola. Wana makila ya fere uzala ki kukritike. Esko ye baki ke un jour okozala na posa ya foto ya fere apre kofinga eboe comportement na bino bizarre ofingi mwana mutu ozo finga ozo kritike ye me omoni papa mwana wana oligo kanga foto na ye elingi kolakisa nini elingi kolakisa nini soki ezaki manque ya sagesse manque ya respect manki ya logique ozo kende kofinga mutu ofingi mwana mutu po ngo kangane foto apare mwana ye moko fere gola kombe de fosa la kaba emission ya contre ye oui ozala ki petit a fere kala mais atika la jamais koye bayo eza neti mutu nyoso aza na posa ko lobela mutu lobela na mutu cela ne veut pas dire ke baye bio ozo kende kaka zunguluke zunguluke ngulu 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 kaka bo kanga foto foto na muto yebi ayebi yote muto za kufinga mate midi soir ozo finga bana na ye bozo lakisa na monde ke fera yebi eloko te siku zo kende kosala pembeni na ye nini ye muto yebi eloko te soki fera za laka mutu pamba pourquoi bozo ko wesi okende kanga foto na ye. Bino moko boza ko se contredire na makambo na bino. Yo moko lobi aza artiste munene. Donc oyebi ba valere na ye. Pourquoi ozo okitisaka ye esika azate ozo kitisa ye, ozo kitisa ye, ozo salondire fere aza musicien te. Le londo moni ki grandere na ya fere.
kaka lelo ndio moni grande ne po moni omoni oloka nga foto ndio oblingi ko la kisakiaza grand banda kala nyoso wana ozala kiwa pipona ko lobela ba, ba bienfait ba makambu ya positif ya fere gola depuis fere azala fere musique nini oyo yoso ofanda pena na ane oyo fani olobeli fere ke no fere asali boy makambu ya bie boy ane pasipa sala ki boy osala kayangote musala no kosala kofandela ka ba critique negatif mais ozo linga okendoka nga foto na ye et puis ozo linga ko se justifier li sous ozolinga mais soki alingi kobeta ya kobeta yo yo muto mankaka ere respect soki alingi kobeta yo ko discipline yo kutu ngana zomona ki fera a se maîtriser makasi soki zalaki nde fali nde bobundaki fali aza muto azwaki nani soki Virginie manganga wana azia bandi kuswani saye bakangani pena nzoto onde bitumba fali azubundisa mwana mwasi me fere yangaki te alingaki kubundisa yote alingaki nda beto mbata yo kubunda na yote akobeta ndio mbata me fali abundisa ki Virginie manganga fali azani lokola mwasi azokubundisa basi me fere yangaki alingaki abundisa yote ngaki abeta yo tozoma na difference ya kuzala mwana mubali na difference kuzala mwana mubali ya lembele lokola fali. Lelo bo banda ko comprendre que faire gola o boza ko critiquer boza ko dénigrer chaque jour ba dénigrement wana eza sorte ya insulte parce que musala o yazo sala azomo na ngo noble yo zomo na ngo mabe soki faire ayebi ko yemba te critiquer musique na ye loba ke musique na eza bien te akosilikate parce que ikozala po de vie na yo ndenge moko pena lobaka fali pou pa musique na eza la ka bien te azana droit ko attaquer ngaite nazana droit ko pesa po devina nga parce que eze lo ko za public musique za public nazana droit ko lobelango public est ce que faire ça sala likambu ya ma, ya nini e, oyo kotika obanda ko bobenga ke musicien moko azala kana valeri te musicien si la panda ke banzembo na eza ko beta ma lelo buza ko yoka ngo e musique soki baza ko yoka chaque jour pourquoi osa ko lobela makambu ya muto aza ko sila mpanda ke musique ne toza ko yoka et puis zo beta bien preve ero zo ko ta vio wana ozo yo ozo landa ba histoire ba banini ba news ba information alelo fere za na actualité makasi fere za na actualité makasi na kilelo et comme yena fali pou pa nini mbutu kote actualité mais ozo bozolinga ko dénigrer ko kolakisa na monde ki ye aza na actualité te binonde boza na actualité si komoni esika bozoke ne kosuka na désordre bakobanda ko ridiculiser binoka na public obosa ni esali ko 3 semaines awa Zakarina Ilus Zakari muta bimona ka mutu munene alobaka tro azana ba connexion mais mwana muke lokola ya Ilus ake ko sili sa e Valérie na public na aéroport. Omoni sika bozoke na kosila bozoke ne pe kosila ba place ya malonga te na aéroport na public boza kosambu sabino lelo osali boye e bongo soki ya Ilus ya moni ya kutani nayo e bongo soki mtu lokola ba Ferrari wana bakutani nayo bakosala oni respect bobanda koyeko la makamu boza koloba na réseaux sociaux critiquer musique ya Fere critiquer musique ya Fali mais ero kingana okingi jamais ko kende kupusa na pembeni ya Fali pona kangana e photo pona ebite po iko simba te parce que nanu ena linga ka musique na yete ayemba kaneti ba misenyo so akumuna zo pesa e respect mais côté qualité ya musique na Fere na ko comparer ngo toujours na koloba ke Fali ay abeta ka musique ya qualité ya bien te par rapport na Fere na koloba pe inosbi ale ki fe Fali pupa côté musique côté composition côté kobina côté makambo ya urban inospi ya l'équipe Fali eza choix nanga naza pe na point de vie ko pesa pona likambona parce que eza ba musique oyo eza déjà libanda à public droit nanga sarato la yekola kokola oza mwana mukete oza mama oza na bana oza na oshanja mibali ebele donc oza mwasi oyo fala oza la exemplaire tika buzoba kola ngamtu na bino Gilmas.